Moi, je t'ai appelé ntango makambo ezoleka. Yaya, tu avais dit: ce sont les affaires de femmes, okota yango te. Mais baza kohumilier Wera. Lelo olobi Wera papa na. Mais toi, tu étais là quand on s'est moqué de Wera. Karine asopela ye masanga na boîte, toyebi yango. Tu l'as encouragé. Botika kolatisanga bero na nango te. Naozala wana, natala bino te. Prince aa na concours, so bavote te, baange baovote, parce que j'ai confiance en mon Dieu. Nzambe na nga okondane nga likambo nga nasali oyo nasali te, okondane nga te. Ya kokende eza concentré na bamakambo. Aolinga bafinga ye mama na ye te, aolinga te, aolinga bafinga mama Polina te. Si saja sacrifie. Babi na misike etambolaka bongo. Yaya, misike etambolaka bongo, misike etambola bongo. Finga bamama baninga, eloko Prince alongola. Pourquoi il fallait ndimaki afinga ye nzoka yango ye moko, aloba spiritas te, parce que afinga yango mpe Prince, eloko Prince alongola yango wana. C'est l'amour. Tozala vrai, hypocrite te. So oyebi ke obetaka bana bato, so aye mosala epa na yo, so oyebi ke ofingaka bavagin ya mama bato, ndima yango mpe. So batuni yango na plateau, kowanga nango te, parce que eza nature na yo. Nga na kokotela nzoka te. Yo na nzoka bomataki avion na première classe, bino mibale. So bokiti na se, bobomani, bobomana, bobetaka masasi, bobomana mpo longola mwana nga mosala mpo zwa ye, bobomana. Bango mibale baswanaka kaka soki mwana na nga aza na bénédiction. Bokokanga te na mwasi na mobali, bokokanga te te. Mais tika koexciter ye mpo arépondaka yo. Tika ye te, yaya, tika nzoka afanda nie, pardon. Mpo ntango yo koloba ye, nzoka kotika kosalela Prince promotion te, bazokangama bango mibale, eza kobebisa ni. Tika biso tofanda nie, je t'en prie, je t'en supplie. Mais Mané, qui avait commencé ça? Tu gagnes quoi à déstabiliser cet enfant? Qu'est-ce que son père t'a fait? Mané. Babebeta na Wenge te, likambo nini na yo, yaya? Eloko na olinga bomélange Prince na biso te. Biso toya bayoutubeur, biso toya bayoutubeur. Prince un musicien. Prince un musicien. Bon, arrêtez de mélanger les choses. Arrêtez de yokelanga eloko oyo, restaurant business class VIP Bruxelles. Yeye, restaurant business class VIP yeye oyo ezali na bacuisine spécialisé na ndenge ya mokie te, lokola cuisine spécialisée congolaise mpe africaine. Awa soki okoti, biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko. O makayabu, kwanga, mbinzo, ndakala, okoliango joli kitoko. Awa bilubu tu elambamaka awa. Bongo biloko ya kotumba lokola soso, ntaba, mbisi, awa etumbamaka joli kitoko na niveau ya kosakana te. Olie, oza mobimba. Na restaurant business class VIP na Bruxelles, bazali mpe na mobange na salle oyo baorganizaka baaktivité ya ndenge na ndenge, lokola basoirée, baanniversaire, mariage, conférence mpe baaktivité mosusu ekoki kosalema awa. Ozotuna ngai soki ezali wapi? Restaurant business class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo: 39 boulevard Jubilé, Bruxelles 1080, métro Ribaucourt, ligne 2 P6, tram 51, arrêt Jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles, yango nde nzambe ya babilubu oyo etali bacongolais mpe baafricain. C'est naturel, garde bandi na yo toujours. Placide Ebio, le patron de business class. Archevêque, archevêque aleka moto nyonso, archevêque aleka moto nyonso, archevêque Pingolo Kotoye. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Michael Okamba ye, Okamba ye, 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 Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, bienvenue chez Aïdor Show, fidèles internautes, vous qui nous suivez de partout à travers le monde, bonjour, bonsoir à l'heure à laquelle vous nous captez. Botala biso na ba partout à travers le monde, botala biso na ba USA, na ba London, na ba Paris. Esika bozuli ba l'émission na bino Aïdor Show, une émission qui est présentée par moi-même, votre Aïdor Bokwala, l'international. Comprenez, nous sommes bel et bien en RDC, précisément dans la ville-province de Kinshasa, dans la commune de Bandalungwa. Esika plutôt c'est la bino émission ya kitoko, émission pour ba Aïdor Bokwala, tous ces blancs invité, yambara bazala invité, moi réfléchis parce que dans tes émissions, tout sentira moi douceur, moi tendresse, moi réflexion, les ala likolo. Aujourd'hui, j'ai un grand réel plaisir de recevoir encore une fois pour vous Manick de Dion, la reine de l'éternel, la queen de l'éternel. Bon, monsieur, moi, trois idores, pourquoi elle était absente. Manick, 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 Manick à fond, Manick de Dion, elle est là avec nous aujourd'hui. Avec elle, nous allons parler des actualités qui nous mettent sur la toile. Nous allons parler des la prestation de Prince Babia, notre fils numéro 17, numéro Nzambaebi 1-7. Votez massivement pour notre enfant, pour notre frère, pour votre fils. Prince Babia, obetika numéro 17 na Vodacom. S'il vous plaît, bino bata diaspora, bobenga bandeko na bino baza awa na Congo, numéro 17, numéro Nzamba zo kumisa. Bomona bongo Babia Prince oyo aza koimmortaliser papa na ye, oyo akosala bongo fierté ya balatino, pourquoi pas ya baartiste nyonso, parce que la victoire de Prince ezala bongo honneur ya bamusicien tout oyo bazalaka bongo awa na kati ya Congo. Nous allons parler aussi des passages ya Fally Ipupa na question batunaki wana, suis passé par là. Nous allons parler aussi ya rencontre ya Manick de John et Koffi Olomide, pourquoi pas. Nous allons parler ya Tatiana Cruz, dans toutes les actualités za bongo sur la toile. Tozwa mwa temps ya kosolola yango rapidement avec la queen de l'éternel. D'ailleurs, je profite comme ça ya kopesa bongo bon retour à Kinshasa, bon, pardon, bon séjour à Kinshasa à au boss. Il s'appelle Mohamed Moleka, le seigneur de la ville, Motema Charity Moleka, hein, bon Alex Moleka. Et pourquoi pas aussi, bon séjour à Kinshasa, à Ramazani Amisi, Fondation Ramazani Amisi, Babi, Kineza Rosepela. Et les bateaux tout balinganga, les boss, Stone Mukendi, Stone Mukendi, ouais, tous les patrons, les millionnaires congolais, Stone Mukendi, il nous suit depuis quelque part. Et au boss, c'est Yannick Kinia, le boss Yannick Kinia. Yannick Nia, direct de l'Afrique du Sud, il nous suit aussi. Je suis complice avec mon régie, Bafongo Laracha, Topé Sabongo. Bonjour à notre invité d'aujourd'hui, Manick Dejean, la queen de l'internet. Elle est là avec nous. Grand prêtre mère. Bonjour. Joyeux anniversaire. Attends, attends, arrête. Mais bon anniversaire, Manick. Merci beaucoup. Ça s'est bien passé la fête? Non, on a fêté té. Pourquoi? On a fêté la ngaïté. Pourquoi? Bon. La queen. Anniversaire, Nous na yo, à les gars. 50 ans. Ah, ah. Tous à 50 ans, hein, Goretti Lukwez Mami. Je remercie l'Éternel pour cette souffle de vie qui est Ok, gratuite. Amen, yeah. Nasengi, merci encore une fois dans le plateau Afrique Elengi TV. Dans la famille, il y a toujours des La famille, hauts et yeah, des bas. quoi. La famille reste sacrée. Yeah. Mon pasteur Alphonse Kayenga, l'église Sion. Merci. Merci Seigneur pour la souffle de vie. Au renouveler son ngolu na yo. Merci na bato nyonso. Oyo babotama le 31, Nzambe abakiseli biso une année. Donc, bisika tokweyaki, to réussir na année oyo babakiseli biso. Nasengi merci na baboni nyonso ya Manick de John Tokos. Toza vraiment na attente parce que cordon azo s'occuper na makambo ya concours. Donc, toza na concours, vraiment, toza pe na temps Très prêt à occupé, assister hein. na YouTube, Ça, c'est très comprend. occupé. Donc, et puis, bomoni ba émission comme pa mokie na YouTube parce que discipline moko esinfligeaki Yeah, c'est ke très important. na fanda nanu. Mais soki prêt esalami, fo naya kolobela ba exploit oyo mwana na biso, Asali, mwana yeah. nga, mwana na bino azosala. Napesi jonga mbote na Puy d'Ixme na Puy d'Ixme epa na biso. Rita Bola, hein, na Londres, napesi yo bambote ebele. Erogal Bumbu Selembao, Clara de Bruxelles, Pepito Kilala, bambote. Merci beaucoup Lionel Kibasa, LK de la République. Déjà bon séjour ici aux Alikuna, Lionel Kibasa, LK de la République. Et nous suit Manick de John, Tomoni prestation ya Prince Babia. Waza bon on aventure ton agio ya concours o ya Vodacom o isala ba star, isala ba Inos B, isala ba Gaz Mawete. Na yamba on émission obi na ngai aido na kwa okenda nga makambo wana te. Nalinga okende komona yango te parce que nga mona linga nazalaka na palin. Yo na asiri okende ko assister na prestation Vodacom na invité Vodacom. nga na pesi bien nga Febol Market ya Feli. Bambote esika zwami, hein, Febol Market, hein, ya Feli, hein, ya Feli na pesi bambote Feli Febol. Napesi yo bambote, moto ya mbongo asilaka te. L'argent respecte son maître. Voilà, ya Feli Febol. Omoni siko Prince Babia, mwana na yo azopreste. Ok. 2 mois yango na. Shalom, c'est Papa Moïse prophète ya église Hosanna. Na ye kopesa bino message lelo mpona baoyo baza na bablocage, balimitation, bamari de nuit, baesprit de mort, bamaladi oyo esilaka te. Mais mingimingi naza na besoin ya baoyo batambola partout, oyo baluka badelivrance, oyo bamata kutu baavion mpona koluka badelivrance esimba te. Naza na besoin na bino, boya mpo bobika, mpo ete ngonga na bino ekoki. Awa babenga yango terminus. Awa nde ezali esika bademo nyonso tu basukaka. Moto moko nano aya awa te azwa délivrance kabika te, nano esalama te. Bango nyonso tu babika. Avant kutu boya, bofukama, bosenga Saint Esprit alakisa bino soki Papa Moïse azali ya ye ou bien ya ye te. Akorépondre bino tout de suite. Bokota na YouTube, bobeta Papa Moïse Prophète TV, bokomona batémoignage ya bato ebele oyo babika deja, oyo basala. Nakumisi Nzambe ya Ozana, nakumisi Nzambe ya Papa Moïse mpo abikisi nga na maladi estomac. Nabandaki kosouffrir mingi na estomac. Ezalaki soki ekangi nga, nazolala te, ezosala pasi ntina mokongo, moto ezobima ngai, kolia madesu pasi, babiloko mosusu kolia yango très difficile. Depuis Papa Moïse abondela mpo na ngai, nazwa kimia. Nzambe ya Papa Moïse asaleli ngai ya minene, abikisi ngai na estomac. Namelaka lisusu Pantomed te, nabwaka bapantomed. Merci Jésus, Nzambe apambola Papa Moïse. Shalom, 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 peuple de Dieu. J'avais beaucoup de difficultés dans ma vie. Nazalaki moto ba rejet un peu partout là, okozwa contrat, ozwi mosala, après quelque temps, kaka boye, mokolo compagnie ayini yo kaka boye, sans raison valable. Naye okutana na prophète Moïse. Le prophète Moïse aza homme de Dieu. Aza homme de Dieu, tosala ba aventure te. Aza vraiment mosali ya Nzambe. L'homme de Dieu a prié pour moi. J'avais des masques, bamasque ya barejet. Et depuis que l'homme de Dieu a prié pour moi, je vous dis, tout a changé dans ma vie. Tout a changé dans ma vie. A changé nyonso. Nzambe afungola baporte. Mon prophète Moïse, que Dieu te bénisse. Oyo depuis 2012 ezoyoka te. Badocteur bayebisanga ekoki koyoka te. Nakei na ba deux rendez-vous na hôpital ya minene, bayebisi nga ekoyoka te, moyen mpe basala opération mpe eza te. En tout cas navandi ti lelo, nayokaka na ngai te na litoi na nga gauche. Mwana na yo, kombo na ye nani? Ee, nayoki olobi mwana na nga, kombo mwana na ngai ya liboso, kombo na ye nani? Marcel. Nazoyoka, nakangi ka litoi oyo oyokaka, nazoyoka na oyo banda koyoka te. Ça veut dire que nayoki Nzambe na ngai. Oh, napusi kutu telefone mosika. Prophète, my God! Nazozela bino nyonso tu na moto. Monaki te. Bon, Prince aza na parent mosusu te apart nga. Et puis toza très proche. Donc je crois baza bato nde baza na manoir kuna, baza komona na moto anketi nini aza nango. Donc bamonaki ke Prince amoni mama na ye te temps ebele. Et puis ntango bazwi bango batelefone, baza so en communication na monde te. Donc Vodacom abaki yaka mpo e lokolo oyaka mpe preuve te, motive lisusu. En tout cas, Idor oyo namonaki ezalaki surprise, ezalaki surprise. Bato babimi mpo batiaki ye moto asuka. Bato bayembi, napesi bana bafélicitation nde baosala baeffort. Mais Prince ntango abimi, on dirait concert moto ezobeta. Osentir même bajury baoningisa motu. Mais eloko na osenga, nasepelaki na maloba Kofi erapelaki nga Quartier Latin. Ayebisi Prince abi kolanda bato bazobela te. Ici c'est Babia te, bose. Soki napesi yo 9 et demi, parce que nazelaki lelo oyemba ata nzembo ya Gims, parce que yo rumba kutu bakopesa yango osusu te, parce que convainkai biso nzembo ya Congo eza nzembo ya pasi oyo bato bakoka oyemba te. Ayembaki Verre Cassé, sangi mponga na ye nde kosenga yo soki mwa. Donc aincarné Madilu, donc abakisi su mayele na ye. Nasepelaki mpenza na jury oyo ya mwasi, madame wana. Ayebisi ye: "Tu as les atouts, mais il faut bosser." Nasepelaki mpe na jury oyo ya Sony Music. Abi: "Tu as les atouts, mais mpo na natambuso na monde." Il faut Tu dois travailler dur. Il faut travailler dur. Et puis eloko na osenga Prince, so atala émission, permettre baotlakisa ngo baémission, diminuer poids. Ako monene. Kolia te. Musicien monene ala te, musicien bourreau ezalaka. Et déranger, hein? Te, ye aza musicien aobina nini. Adiminuer poids, hein, adiminuer poids. Mais nasepeli na bacandidat nyonso, bashada, bajacob. Ses amis, hein, basi, hein, bazoyemba mpe bien. En tout cas, bosoutenir bango. Mais biso babi, le bien commun commence par soi-même. Voilà, la charité bien ordonnée, 17. 17. Voilà. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Donc votez numéro 17, 17. Hero Gal Bumbu Selembao. En tout cas, votez numéro 17. Bamama nyonso, nayebi ke bareproche eza ebele. Manike, tika baguerre. Mais nazosenga, nazoloba na bato, nga naza youtuber, na ovanda te natala hypocrisie mo ezoleka quelque part. Tu dois réagir. Na réagir. Eza te mpo Prince aza na concours nde totika korecadrer bato, non. Ozomona bato mosusu bolobi o ozolinga Kofi kaka mpo aza jury. Mais ntango nakotelaka Kofi makambo ya journaliste, ele amankaka ye respect, jury eyala te. Ezala te. On va arriver là. Manique de John, ntango omonaki prestation ya Prince Babia, faut le dire la vérité, yo moko tolobi ya bokosola te, ça fait 2 mois bozwa ata téléphone te, de voir ton fils na public, parce que podium wana ya podium ya moke te, so ezala clair, eza podium ozobimisa basuperstar kotelemaka liboso wana, esalaki ndeni komona a live la prestation de ton fils oyo mpesa libele, oyo oyebi baqualité na ye, mais koprester devant yo na Vodacom, esalaki oyo d'abord ndeni? Namonaki ete nanomona Babia. Ah bon? Comment ça? Nanomona Babia mpo koyemba na ye ezolakisaka Babia mpena azalaka moyembi, aboti moyembi. Non, Prince azoyemba normal normal. Il ne force pas. Te, aoforce te. Na ye omona vraiment ke non, Prince aza mona Babia ya solo. Ça, c'est vrai. Sans test ADN. Ça fait mal. Na ADN ezomonana. Merci Nzambe po esika aza aomona mwana nde na nsima akomi kuluna te, délinquant te. Na mpasi na bisengo, nasali effort, non, napesi bana oyo nazalaki nango ya valeur éducation. Donc nazosenga Nzambe de son mieux, bazala bien mpona mokili, mpona société, bazala, donc azala na place bien na société. Musique kala ezalaki mosala bavoyou, ya badélinquant, mais lelo musique ekoma mosala bapatron. Merci Seigneur, parce que route oyo nyonso nasali yango na yo, Nzambe nanga. Nasali yango nga moko te, so nga mona okoka te, nasali yango na yo, Nzambe nanga. Et puis bato oyo nyonso bazala na nzela oyo baza na mokili ya Goreti, merci. Voizo Yago, merci. Chimene, merci. Opesa bango merci trop, j'ai remarqué. Mpo ya Goreti azala toujours wana, surtout na makambo ya minene. Goreti azalaka wana. Bamama mpe bomona impossible, bosuki, Goreti aréagir. Ça va. Kosalisa moto eza kaka financier te, même conseil, koremonter moral. Tosola ta ebele emanike te. Donc merci beaucoup Jonga, merci. Voilà. Alors Manique de John, j'ai retenu une chose que lobi aobi Kofi apesaki Prince Babia 9 et demi, alobi kotala public oyo te, faut travailler dur. Aujourd'hui tokoloba le 9 et demi qu'il a mérité, c'est aussi par rapport à conseil oyo Jean Rogoubal apesaka l'autre fois, oloba ene ke faut maintenant travailler, il faut éviter boye boye boye. Yango esali ke et remonter à tour azwa 9. On peut dire maintenant merci à Jean Rogoubal, il avait raison. Mais oui, nga nalobaki na Jean Goubal, Prince avant de se souvenir toujours na eloko olobi na eloko oyo olobi na ye, parce que tu es un grand artiste. Reproche oyo reproche yango etikali ye na mutu. Donc offert, opesi ye conseil, eya reproche te, mais conseil oyo ekokendisa eso liboso, tu vois. Aa na raison, bamaladi ekomi ebele, micro pembeni. Eya na mambo ebele. Tu vois, komi kotia micro mosika. So micro oza na nini na yo na tête na yo moko otie. Wana koutia ya. Merci Maniké, tozara wana kati ya prestation ya Prince Babia. Je tiens à vous signaler que le numéro 17 est le numéro de Prince Babia. Votez pour Prince Babia. Je le dis encore, c'est une manière d'immortaliser son père et c'est une manière ya kolakisa na Babia que tolembaka yo te. Tozala wana, on a besoin na yo, okendaka très tôt, mais votre enfant a continué chemin et nous, nous serons là pour soutenir ses fils et son fils. Totala nanu mabunga, totala nanu baranki, parce que Maniké, c'est aussi important, nalingi eloko bato bitongopesi te. Aujourd'hui, beaucoup de gens oyo bazolinga jusque là Maniké, bakokaka na niveau ya kolongola Prince na oza collé na Maniki John na Kisinzora te. Tu diras quoi à tous ces gens là? Dans so obeti étoile 42 510. Étoile 42 510, étoile 42 510 510 dièse. Et puis okomi numéro 17. Je répète encore, étoile 42 510 dièse. Donc loba na ndeko na Kinshasa oza na sim ya Vodacom, rien que na bato baza na sim ya Vodacom, obeti kaka étoile 42 510 dièse, ya bimisa ozwi numéro 17. Soki oclique kaka kuna, yebaki directement opesi voix na yo moko na Prince Babia, notre futur superstar. Manick de John, pour ces dons-là jusque-là, baolela kaka ke Manick de John Kisunzora, bozo sala quoi pour na Prince Babia? Qu'est-ce qu'il faut faire pour okabola eloko wana, batika Prince azala Prince, bato bavote na motema mobimba? Qu'est-ce qu'il faut? Quel message tu peux donner aux gens? Baokanisanga na okotela kisi nzoka na baguerre na yo osala wata, nakokotele te, nakokotele pourquoi? Tata mbwana na oti. Te yaya, bakenda poto, bavanda na première classe, babomani te, baya boma na A na C. Oh, otika bajeko. Pourquoi à chaque fois soki porte ya Prince efungwami, bango mibale wana baswanaka? Banani? Kisi nzoka na wata baswanaka pourquoi? Te, yo nde na nzoka bozwaka position moko. Te, bango mibale nde baswanaka, mpo Prince azalaki epai ya wata, bango mibale baswanaka. Prince alongwe, Prince aye concours, bango mibale bazoswana. Omoni nzoka na olingi eti moko mokili ekufa, mais mpo na Prince na okóma na forme nyonso oyo baokomisanga. Bango mibale wana bake poto, batamboli, baye, ntango kaka concours ebandi, baolakisaka balingani te. Lokuta, o lokuta, lokuta. Ngai alingi te nzoka atata mwasi ya Prince, tokobebanaka lisusu te sikoyo. Mais bokoseana ne mpe. Tozoconseille. Yango Prince Babia asala makambo. Yango omoni nzoka, omoni nzoka osala baémission. Na remarque. Napesaki ye conseil, nzoka ayoki nga. Yo sikoyo osali émission, oexcite ye. Tika ye ko, tika ye. Omoni, na ntango oyo naa na nga na posa eloko te, naka na posa vie ya mwana nga eke liboso. Alors makambo bino bozosala ezali neti koenvenimer situation ya mwana na nga. Nzoka tata mwasi, mais yo osali tout, osali tout, osali tout, ozosala tout babimisa ngai, mpo nzoka azoloba babimisa ngai na ofinga bato mpo na concours te, na ofinga bato awenge te. Moto alelisa Wera koleka yo aza te, mais ngai nalelisa Kofi te. Ngai nalobaka na Kofi, mais soki moto alobi na ye, na intervenaka. Mais toi, tu étais là quand on s'est moqué de Wera. Karine asopela ye masanga na boîte, toyebi yango, tu l'as encouragé. Botika kolatisanga bero na nango te, naozala wana natala bino te, po Prince aa na concours, so bavote te, baange baovote, parce que j'ai confiance en mon Dieu. Nzambe na nga okondane nga likambo nga nasali oyo nasali te, okondane nga te. Bamama na oyebisa, surtout bamama, nazosala guerre na mutu te, naza na problème na mutu te. Prince na libumu na nga azalaki yanga, mais na libanda akomi ya mutu nyonso. Prince akosalisa nga so alingi. Bamama ebele bana, bamama bana, bababa baosenga mbongo, baa na bana ta mosusu oyo batambusa bajeep. Na olinga ye asalisa nga, asalisa nga te, je vais l'aimer parce que c'est le fruit de mes entrailles. Mais nga nalingi bolatisa nga charge oyo nga nalingi nga na memi ngai na okotela Kofi lelo mpo aza na jury. Ntango nati lokola afinga Kofi, na akotela Kofi ngai oyo te. Ngai oyo nauti osala promotion ya Wenge ofele te. Amadou Diaby apesi ngai eloko te, mais ngai na Zakari tosola te vie mobimba, mpo Zakari alobaki yango, alobisanga te vie mobimba. Oh. Eh. Tant Karine aofinga mampata, ngam nakotela ye Karine. Bato moto oyo lelo ozobenga lelo na kondima te, bato oyo babimisanga, tu étais là, tu l'as humilié. Nga natika moto aloba na Fally te. Nga mo naloba na Fally na plateau, naloba na Fally nga moko. Yango Fally alimbisanga mpo naloba na ye nga moko. Mais place nga naza, moto Fally ayebi ke place nga naza so omeki oloba na Fally na opapola, kobanga kutu te. Wana kutu eza sans kutu nasenga mikanda. Alors kaka bakangaki ye kuna, azokende prison mpo motu moko afingaki yo, ya réagisaki. C'est ça l'amour. Moi, je t'ai appelé ta makambo ezoleka, yaya. Tu avais dit: ce sont les affaires de femmes, okota yango te. Mais baza kohumilie Wera. Lelo olobi Wera papa na mpo na nini? Bozolinga bodéstabiliser mwana, bosage wana mpo na nini? Nga na kokotela njoka te. Yo na njoka bomataki avion na première classe, bino mibale. So bokiti na se, bobomani, bobomana, bobetaka masasi, bobomana mpo longola mwana nga mosala mpo zwa ye, bobomana. Mais Manik, na moment oyo Tezela nano, Aida, mpo na olinga nayebi mpenza lelo nalongola charge oyo nalingi te. Nzoka tata mwasi ya bana nga ekochange te. Ti moko Yesu akufa, nga nakende kosaki ndumba na boti kuna. Yango nzoka atianga singa na kingo, akoma obenda nga lokwa mbwa. Nzoka kozala tata mwasi ya Prince ti moko mokili ekufa. Nga mpe na nzoka tokobeba na susu te. Mais tika koexciter ye mpo arépondaka yo. Tika ye te, yaya. Tika nzoka afanda nie, pardon. Mpo ntango yo koloba ye, nzoka kotika kosalela Prince promotion te. Bazokangama bango mibale, eza kobebisa ni. Tika biso tofanda nie, je t'en prie, je t'en supplie. Mais Manik avait commencé ça les Tu gagnes quoi à déstabiliser cet enfant? Qu'est-ce que son père t'a fait? Manik Babebeta na Wenge te. Likambo nini na yo, yaya? Oke ntina mpo toki asala émission. Nzoka lelo osala baémission mpo arépondre ye, nzoka okoka te. Siko, Manik, yo ozomona te que dans cette affaire, c'était Nzora qui avait commencé? Yaya. Parce que bato mosusu babaki les moments où, parce que peut-être fallait Nzora azwa temps ya kotinda bato bavoter sur Prince Babia, elle avait eu ce temps Est-ce que ya Nzora alinga bafinga ya kokendeza concentré na bamakambo eza aolinga bafinga ye mama na ye te. Aolinga te, aolinga bafinga mama Polina te. Si s'agit sacrifier Prince. Babi na musique etambolaka bongo. Yaya, musique etambolaka bongo, musique etambola bongo. Bofinga bamama baninga, eloko Prince alongola pourquoi il fallait andimaki afinga ye nzoka. Yango ye moko aloba spiritas te, parce que afinga yango mpe Prince. Eloko Prince alongola yango wana, Prince mena place akóma na suka yango wana. Ntango na répétition afingi nga, Prince abinaki esu te. Mama ntango Prince abana nanga après 3 ans, yaya, mpo na nini ozo exi nzoka atiki kosala baémission? Ayokeli nga, mais ntango oyaki osala émission na poto, nzoka yo akomi excité. Sikoyo boloba, sikoyo tocréer baguerre. Nzoka otika Prince te mpo aza mwana na ye. Na okabola bango nde nini? Loba na nga sikoyo, nga na kati wana rôle nini nga na ojouer? Non, nga sikoyo nakomika, yaya, pardon. Tika ya sala promotion mpo akotika te. Nga na oloba na nzoka kosala Prince promotion te, aoyoka te, aoyoka te, akotika te mpo aza mwana na ye. Babia moto apesa ye pouvoir wana, babotama bandeko. Yo tika koexciter ye, parce que déjà ndenge alongwe mosala azosepe. Donc soki eza jeu bozosala, Nzambe mo moto ayebi po bomataki na première classe bino mibale na se, bokoma bomana ndeni. Est-ce que toi, tu avais aussi le temps ya kobana Nzora ke Nzora tika makambo wana, concentré non na Prince Yaya, po mingi bapesa bino baresponsabilité, babike Manik de John na Nzora boza na responsabilité, boza na responsabilité ya kosunga mwana bino Prince Babia. Bamélange ngai Manik de John. Yango alingi okabola yango sikoyo. Est-ce que mpo ekabola? Tokabwana te. To non, bokabola yango ke botia koaffecter Prince Babia. Mais akoaffecter ye te mpe bonjo onaloba sikoyo na nzora ni kotanga koma Prince te, esimba te. No te, Nzora alongwa nde koclasher bato. Akolinga bafinga ye te, akoréagir. Ah, réaction nde moto esalaki. Tozoloba awa, Aidor, ozozonga kaka likambo nazoloba keno nzoka napekisaki leader kosala baémission te. Pardon, totala carrière. Atikaki te, eyaki osala émission na poto, atangi komone poani ifala tika ye, atangi komone. Pourquoi? Mpo ntango ye azowanganaka, ye afingi ete ye mpe baloloba kaka mpo na kosala bio bate bango baa na concours. Natanga émission, nasala émission, natanga nkombo na ye te. Ntango yaki osala émission na poto, atangi nkombo na ye, nzoka bandi baémission. Sikoyo na kati wana na place na ye, ocomprendre ke bango mibale baswanaka kaka soki mwana na nga aza na bénédiction, bokokanga te na mwasi na mobali, bokokanga te. Nzoka aza nzela maboko. Naloba yango, moni so nalongoli poso oyo, ntango ezobota, ebota na banzela oyo. Nzoka aza nzela maboko. Ata na kati loboko nyonso nalongoli ba ntango poso ezozonga, ezonga na banzela wana njora. Ata natiki ye ndenge nini na minute oyo, Rita Bola, njora, ba famille wana baza nzela maboko, ata olongoli boye ezongaka. Mpo bato kaka ma nakotela njora. Est-ce que nakokotela njora? Nasala émission ata njora akenda poto, boloba nanga motema mabe te, hein? Hein? Jalouse. Jalouse. Bazonsango na mikolo na bapage. Baboyebaki kende bapanzana. Lelo oyo bokomona basikoyo nakoma okotela njora, bosala campagne ya déstabilisation ya prince. Nalingi te na mwana wana, botika mwana wana etika akende asala vie na ye. Ah, wana eza avenir na ye. Bamama badistraire bino te. Omoni nga YouTube nasala yango susu te. Obaki otika yango. Eza sacrifice ya makasi, nasala ya susu te. Mpondi toyebaki ba 10 émission komi kaka okomi oleka su te, okomi mamwa rare na bapage na bachaîne. Nasalaki moko semaine, il y a 2 semaines nasali kaka na film émission moko ici. Pourquoi? Eza basacrifice ya makasi, eh. Naliaka na YouTube, boyebi yango. Boyebi contrat combien nabomi nde naosala baémission te oyo ekotisaka mbongo. Osala yango te mpona? Naosala yango te mpona prince. Mpona prince Babia, ouais. Pour éviter ke bato ekomaki o Manik. Batitre. Oh, batindaki yo mwana na yo tokovote te boye boye boye. YouTube na commission lelo na ye parce que prime ezalaki yango mpe na profite naloba makambo ya bato bakendaki poto na première classe, bango mibale, mpo na expliquer bato keno njora ya nzela maboko. Ngai nakokotela njora te, boyebi yango bien. Njora, elle sait se défendre. Eloko na olinga bomélange prince na biso te. Biso toya bayoutubeur. Loba sikoyo nde bongo. Biso toya bayoutubeur. Prince un musicien. Prince un musicien. Bon, arrêtez de mélanger les choses. Prince na libumu azalaki mwana na nga, me na libanda akomi mwana ya mutu nyonso. Akoyoka conseil na nga te, me ayoki ya yo. Mama, obenge na telefone, ayoki ya yo. Osoli na ye, ayoki ya yo. C'est ça, c'est ça que je dis, franchement. C'est capital ça. Boti osangisa prince na mama na ye Manique de John. Après combien de temps bokutana na Koffi Olomide te? Mbula o 2022. 2021. 2022 bande na tokuta. Kutani te. C'était comment de voir Koffi Olomide? Parce que les sessions des images oza bongo sur la toile, baola balisela biso wana Manique de John nde boso wana Koffi Olomide na couloir wana, bato ebele baoki mpasi na esengo. Et puis plus loin ntina pendant la prestation, Koffi Olomide abengi Manique de John, atelemisi yo liboso mpo bobina. Ça vous a fait comment par rapport à tout ce qui s'est passé? Elakisaka eloko mosusu, baforsa yango te. Papa abino. Kwatra ayebi nga, ayebi nga très bien. Nakoza na sala émission, yo tie commentaire, baza motema mabe. Kofi, ben Kofi ayebi ke Manike aopermettre moto mosusu aloba na nga te. C'est ça l'amour. Tozala vrai, hypocrite te. So oyebi ke obetaka bana bato, so baye mosala epa na yo, so oyebi ke ofingaka bavagin ya mama bato, ndima yango. Mpe so batuni yango na plateau, kowanga nango te, parce que eza nature na yo. Omoni Koffi Olomide fara fara. Fara fara, Kofi. Ayebisa toyoki te. Te, bokoyoka te. Ecoïncide ke tolati pembe pembe. Pembe pembe na Quadra. Bato mosusu boyokanaki, bobenganaki, or ke te. Esalaki yo ndenge nini? Kofi c'est que moi je le respecte. Qui aime bien châtie bien. Na opréféré likambo ya Kofi, nga mona nsima wana maboko, nalobela ye, na reproche na olinga moto alibanda te, mpo oloba ngo na ndenge mabe, oreproche ye na ndenge mafinga, mais nga na oreproche ye na limite, tu vois. Boloba te keno mpo na concours Kofi bafingaka ye awa, nga nakotelaka ye, ezalaka mpo na concours te. Ye moko mpo démarra mpe. Nga wana papa na biso akodémarre nde na lingi. Qui aime bien châtie bien. Ben oui. Papa ya bino aleki papa bango. Te, papa na biso aoleka papa na bango. So otangi komba papa na nga Jean Léonard, so otangi komba Kofi, ntango ozoba papa na biso aleki papa, olobeli oyo te. Wana cri ya njora. Est ce que nde baotya bakomi bato mosusu bakomi agité? Est ce que atangi komba papa na bango? Abika papa na biso aleki papa bango. Bango. Mais papa na bino, c'est Koffi Olomide musicalement, nous tous le connaissons. Wana point de vue na yo, wana point de vue na yo. Nzoka aleka mpe bajibeti ape papa bango. Ah ok. Ebongo sikoyo? Te, ya bai papa na biso Kofi aleki papa na bango. Elle avait bien précisé. Le papa na biso Kofi aleki papa na bango. Sikoyo qui se sent piqué connaît la l'affaire. Seke batumolaki ye oyo baolandana na ye na cri wana. Seke bango bafingaka Kofi, seke bato bafingaka Quadra nde eswa bango. So ofinga no Quadra te, eswa opwani. Jamais. So oza na problème na Kofi te, eswa opwani. Jamais. Donc je dois pas dire ce mokili nsima par rapport à ce qui m'a dit qu'il avait dit un jour, soki Nzambe asali grâce ke lelo Manike, par rapport à la relation qu'elle a avec Koffi Olomide, elle sera maintenant près de voir Prince Babia collaborer avec le Quadra Koraman. Wana ya mama Nzambe. Mama Nzambe. Wana ya mama Nzambe. Moni Prince na minute oyo, mama nyonso asala ekomo dépendre na ye. Par rapport à la lumière qu'il waza lelo, hein. Nzambe abaoli ventilateur na nzela na ye, ayeba ndenge na otambwisa vie na ye. Oyo ngai esengeli naloba na ye, nayesaka ye, eza na temps oyo. Oza na temps, soit choix na soit yo moko. Ya osala choix yo moko. Mama, ozala so pembeni te. Makambo oyo nyonso naloba na yo, tato ya pembeni, koza na temps, kanga kango mpo eza su na temps te. Voilà. Ça, c'est très capital. Quadra Koraman na Manick de John, l'image bomona wana esali bato plaisir makasi. Manick ya Matina. Wana mpe na ngai. Eh, latino olakisa bango ozala latino. Wana latino ya. Osoka na vi na litoyo, olingi oseli ososaki nini nango? Te, naloba te, boyeba bati makambo tosoli na litoyo, wana latino. Bato babimanikela motu osusu na koba pembe pembe mpe biso loko moi boseki obika ti likolo via matisi Manike. Ah, ça fait plaisir, hein, ça fait très plaisir de voir le patron de ton défunt mari et puis mwana na yo azoprester liboso na ye. C'était comment alors dans tout ça, Manike? Oyebi nga susi nanga eza kaka Nzambe asala Prince grâce a gagné. Amen. A continuer vie na ye wana, gagne mpe na ye. Ozo comprendre? Bato oyo nyonso Fally asalisa lelo, asalisa mama na aza na cimetière. Ntango mosusu bino bato bozoloba babia bavote ye te, aosalisa mwana na yo aoya Prince. Toyebi te, l'avenir est sombre. Ntango motu Nzambe apesi ye porte, akoki s'en sortir po aréussir. Bénir ye. Amen. Bénir ye. C'est très capital. Manick de John, passage ya Fally Ipupa dans une émission où batunaki question ya soki qu'est-ce que biso apesa micro, c'est Quartier Latin. Fallait lobi suis commencé par Bandal mais suis passé par là na Quartier Latin. Ils ont interprété na bandenge ebele, sans vous mentir, bato batraité yango dans tous les noms, les autres ont traité Fally d'un grand. Misusu baobi c'est normal parce que Fally abanda musique na Quartier Latin te. Donc il doit répondre ainsi. Alors Manick de John, en tant qu'analyste, point de vue na yo kozala nini par rapport ya la réponse ya Fally Ipupa? Na oloba likambo wana te, botuna ye moko. Ah. Wana oloba ngo te, naa na réponse te parce que ya point de vue na ye. Et puis bato nyonso bayebi ke non, motu soki alobi point de vue na ye, bochange yango te. Eloko oyo tokosala analyse, oyo tokochange yango nde tolobi baochange yango. Eloko oyo ochange te, bosala yango analyse. Alors pourquoi les gens lui traitent d'un ingrat? Alors, je sais pas. Est-ce que c'est normal? Non, on est dans la voie du milieu. On est entre le bien et le mal. C'est très capital. Comprenez bien, c'est Manick de John. Manick de John, c'était hier. À recevoir ba journaliste, il y avait des Pacho RFI, Charlie Prince, c'était tellement nombreux. Autrement, il y a une question, ndega olobia très très important. Question, on a bien tendance polémique. Oyo Pacho RFI, nasi babalancer biso lo Kofi Olomide par rapport à sortie ya réponse ya mwana na Fally Ipupa. Kofi mbala moko réagir, alobi pardon, botangela bakombo wana te parce que toyeli makambo wana te. Kaka internet wana, sur la toile, les gens ont interprété dans leur façon de dire que Kofi Olomide a minimisé les noms de Fally, il était pas content boye boye. Boyi ke non, bomokoti na terrain ya polémique, boyeli ye, bopose baquestion na ye, bobomema ye na terrain wana po ani ya terrain ya Fally, po ntango arépondre, tala kaka boyi ye, me babakiseli ye. Babakiseli ye makambo. Emoso aréponda ye, kasi sekenge ezala bombe vie osali bien nde oboyaki. On est dérangé te, hein? Dérange. Ah, monsieur kema ber mosusu, hein? Mi loka ke kombo wana, eh. Eza mpona bongo te, aboyi na ye makambo, alingi na ye te, akomi mokolo, alingi na ye te mpona mwana na ye, aboyi na ye eloko ya koloba eya kozala mal interprété. Yango tokomi koboya, toyi tokóma kaka neti bababa, mpo soki olobi eza mal interprété. O Maniki alobaki. Eh. O Kofi alobaki. Eh. Wow, c'est important. Dans la même émission, on a malheureusement pour des fans oyo bazaki na besoin, peut-être on souhaitait de voir Kofi Olomide le 29 un concert à Fally Ipupa. Kofi a bien précisé qu'il sera absent dans concert ya Fally Ipupa, pas un concert. Oyo aye déjà sold out, babillet etekamaki. Kofi akozala te na concert ya le 29? C'est une question oyo batunaki mpe Kofi Olomide. Bamisusu baleli bayi peut-être anga azala surprise na biso na concert ya Fally Ipupa. Malheureusement, akozala te na Kinshasa. Wana ye moto alobi. Oui, Kofi moto alobi. Arépondre. Nzambe alobi te. Bima répondre bongo. Yaya, oyo alobi eza Nzambe alobi yango te. Tozela le 29, ekoma na ekomi te. Te, ya baza na contrat. Yaya, tozela kasi te, tozela le 29. L'homme propose, Dieu dispose. Ah, vous avez, moi j'ai mo besalami mpe. Tozela le 29 te, tozela le 29. Ya solo, hein? Espérons hein, par rapport à ya Manick John. Manick de John, vous avez suivi, vous avez regardé, pardon, Tatiana Cruz, wazabondo na mwasi, petite na biso pe, petite na ope ya Bandalungwa, autosala bongo fausse couche na niveau ya Europe. Asali publication na ye na télévision, na internet, pardon. Bato mpe kaka mokili nde balobaka. Les autres baokeli mawa, mosusu batraité na bandenge ebele. Est-ce que auti koperdre bongo mwana ya 5 mois? Yo, en tant que maman, une maman oyebi mpasi ya kobota, oyebi mpasi. Nakoki koexpose mwana ya prématuré bongo te. Eza te keno so olakisi ebembe ya mwana nde olakisi eke olingaki ye. Kolinga eza pasi, non? Eza pasi, eza kaka na motema. Obombi ye te mpo ani lakisa bato bazala na image ya motu bie, bato bazala na image ya motu lokola mpuku te. Il fallait pas à mais babi l'émotion mpe ya comprendre sous les émotions mpe. Respecter les morts, respecter les morts. Ça fait comment, une maman, de perdre un bébé de 5 Très mal, très mal. Mama kuta kozala bana 10, makufi likolo ya mwana oyo. Souci ya mwana ya fausse couche ebomi ye. Maza na bana 10, mwana yaka na makambo na ye. Ça fait très mal de perdre un enfant. Azoka mpasi makasi, mais il fallait pas alakisa corps ya mwana, il fallait pas. Esali mabe, hein? Mabe makasi. Acomprenez yaki na ntango apasi mpe ya Manike na se émotion, bato mosusu bakoka mpe kosupporte, bakokokanga mpe babiloko mosusu te. Faut comprendre. Peut-être ye atiaki image yango etikala po ase souvenir na ye. Peut-être, hein? Tatiana Cruz, nous sommes de cœur avec vous. Vous avez Sois forte. Sois forte. C'est la vie. C'est la vie, tu auras d'autres enfants. Otali clip ya Zawadi na Michel Bakenda? Nayoki kaka o Michel Bakenda aotrahir ye nani moso. Clip esalamaka kala. Eza ya kala. Eza ya kala. Ya nzembo ya kala déjà, basala featuring yango banda kala. Alors sikoyo Olingisi moto bali. Internet. Esaini. Makambo. Peniel. Bazonga na bana baza. Bana baza na kasi baza na histoire ya oraconte. Ngai nalingi ko bazonga, barenouveler bavœux na bango ya mariage, mpo en tant que mama pasteur aza na histoire. Ça sera facile. Abando conseil eza facile. En Dieu tout est possible, en Dieu tout est possible, avec Dieu tout est possible, avec Dieu tout est possible. Baluba. Avec Dieu tout est possible. Baluba, baluba baleki Nzambe. Eh, baluba, baluba baleki Nzambe. Chez Djonga na Puy Dixme, Hero Galbombo Selemba Pepe Tokilala. Je te salue, je Koko Mulumba, Francis Kalombo Solution. Chantini Ngobila Ngwaka, le premier citoyen de la ville. Merci beaucoup. Tosisi te. Question moko ya suka, tokabwana na yango. Ah. Du nouveau dans vos kiosques, un nouveau numéro de votre magazine Flash Info. À sa une, projet route Kolwezi-Solwezi, dépêché par le chef de l'État, Félix-Antoine Tshilombo Tshisekedi, la gouverneure intérimaire Fifi Masuka rencontre le président zambien Jean-Marie Kassamba, le JMK de la presse, du village à l'avant-plan du secteur médiatique africain, parcours atypique d'un enfant dont la passion de la radio est venue trop tôt. Moïse Katumbi inaugure le siège national d'Ensemble pour la République dans le Haut-Katanga, précisément dans la ville de Lubumbashi. À l'Assemblée nationale, chambre basse du Parlement congolais, Christophe Mbosso, un bilan largement jugé positif. Et pendant ces temps, dans le cadre de la célébration de la Journée internationale des droits de femmes, Marie-Olive Lembe Kabila fait carton plein au stade Joseph Kabila à Kalemi. Je suis venu sur la terre natale de mon beau-père, a-t-elle déclaré aux habitants de Tanganyika. Édito de Jean-Marie Bassa, Félix Tshisekedi et Joseph Kabila, deux frères condamnés à s'entendre à lire dans le corps de votre magazine. L'Office de route réceptionne le deuxième lot de nouveaux ponts à Matadi. État de lieu du leadership féminin dans le média en RDC. Communication de Pauline Boukassa, rapporteur adjointe de la commission de discipline éthique professionnelle à l'UNPC, Union nationale de la presse congolaise. 24 pages d'informations, 24 pages qui vous fait placer à la une de l'actualité www.flashinfoplus.com pour ne rien rater de l'actualité en temps réel. Libération ya Ferre Gola le 15. Selon son avocat, Ferre akoki kobima le 15. Selon akoki. Toboyi ba subjection. Nga na réaliste. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin. C'était la Manique des Jeunes. Cette émission, ça bon plaisir na bato tout balandi biso. Sali plaisir na boss Yannick Kini ya Rombox, sali plaisir na Ramazani Miss Fondation Ramazani. Ambisi sali plaisir na le boss Mohamed Moleka, le seigneur de la ville, Motema ya Charity Moleka, Mosa Pembe Alex Moleka. Prince CD bato tout balinga Idor beaucoup les Brésiliens vous s'abonner massivement à Idor Média Télévision. Comprenez vraiment, Idor était un peu absent ces derniers temps vu des problèmes très privés et n'a temps vraiment la émission, mais je vous signale déjà que bozongeli bon kuna ba émission na bino na Idor Média Télévision. Et puis bato tout balinga nga, appelez-moi na ce numéro oh tout bolinga apenga te. Je vous aime aussi, que la paix du Christ règne dans vos maisons. Déjà le big salutation spéciale comme ça à mon frère, il s'appelle le LK de la République, Lionel Kibassa, Lionel Kibassa, LK de la République, hein. Il est vraiment moto au Congo, la lobby. Moi, je vous dis bye. Laissez-moi vous retrouver tout ce prochain numéro. D'ici là, portez-vous bien. Allez, ciao. Yo motema ya mabanza na ngai, Michael Okamba ye, Okamba ye, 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 Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.